Totala na ino makambo oyo esengeli koyeba na ntina na mai oyo ebimaka na nzoto ya bomwasi. Décharge ezali mai ya kokangama oyo ebatelaka nzoto ya bomwasi na yo peto pe ebatelaka yango na bokono. Ezali lolenge ya nzoto na yo ya kobatela nzoto ya bomwasi na yo peto. Mwa mai mpe ebatelami na bokono mpe kobebisama na poso. Kobima na mai ekoki kozala elembo ya kolongono ya nzoto na yo. Toyeba makambo mingi na ntina na yango. Mai ya lolenge ya malamu ya nzoto ya bomwasi ezalaka polele to pembe pe emonanaka mwa langi ya mosaka tango ekauki. Ezali na nsolo ya mokie mpe ekeseni na bonene na bumeli ya sanza na yo mobimba. Okomona ete mai na yo ekomi polele mpe etandamaka lokola pembe ya makei epai ya katikati ya eloko ya sanza ya makila na yo tango ozali kobota mingi. Yango ezali elembo ya ovulation. Oyo ezali ntango na bumeli ya eloko na yo oyo mbala mingi ozwa zemi soki ozali kozangisa nzoto. Wana ozali kopusana pene ya kobimisa ovulation. Me oyo ezali kobima na yo ekomaka mpembe makasi mpe ekomaka lokola crème makasi. Na mikolo oyo ekolanda ovulation. Mai na yo ekomaka kokangama lokola mafuta ya nzoyi oyo eza penza mabete. Mbala mingi me ya langi ya rose ya motane makasi to ya motane na nzoto ya bomwasi ezalaka elembo oyo emonisi ete sanza na yo elingi kobanda. Soki mai na yo ezali ebele mpe pembe lokola fromage ya pembe, okoki kozala na bokono ya levure. Okoki mpe kozala na nzoto ya basi oyo evimbi, koyoka mwa kolemba pe koyoka kozika tango ozali koluka kosuba. Bokono ya levure ezali mingi te, kasi esengeli kozwa lisalisi. Yango wana sala makasi okende kotala monganga na yo. Gris, langi ya mobesu, langi ya mosaka, moke kolandisama mo mesano, solo kitoko to kilo ezali elembo ete esengeli otala monganga na yo lokola okoki kozala na bokono ya ndenge moko boye. Ezali na ntina koyeba malamu ndenge oyo mai ya bomwasi na yo ezalaka. Oyo ebimi na nzoto na yo ekoki kolakisa makambo oyo ezali koleka na nzoto na yo. Yango wana soki likambo moko ebongwanaki ekoki kosenga okende kotala monganga na yo.